Je m'appelle Maboko Nzambe Makambangwe Bembide. Titi Lyongi Mokonzi Nangai, Titi Lyongi. Et dis-moi, paloli bango na ngai mokete. Oui, je m'appelle Maboko Nzambe, je m'appelle Maboko Nzambe, je m'appelle Champion Lokale Bandeko Ayi. Maboko Nzambe kaka ndenge ngana bino tosolaka. Mikolo nyonso, nous voulons savoir une mission yango yote. Naebi keboli nina pesa bambute kasi. Na ko pesa pona bino bolelanga na pebino bambute fort ndenge na pesi. Baby singo champion lokale e bandeli bambute wane zoli atembele. Na ko pesa ngo so modo bo comprendre maluku ki kole ni nyonso. Na ko sangisa bino na pesi bana tu ya changolo sako na bino kote bozali pe bana ya lukunga lo sako na bosanite bana ya funa lo sako pe bana ya moamba lo sako na bino kaka ndenge ezalaka mikolo nyonso engai ye na lo bato na lo bate na lo ba to na lo bate ndenge moko bolimbisa bana bande mission na pesa na lo bato basunga champion lokale mo bambote pone sala mbote le kitoko makasi na pesa ya Fredingo maleku tine bambote na yo kotoza lipe viena nga prospere bakine yo yango na vo makaka nina lo bike na tama buki jogo moko ya imana na tama buki lo sako na yo kote ozali mama ni mama ai mama Chantal Awanzo mama Chantal Awanzo mama motema malamu mama oyo asimbi kishasa na maboko abalobike alimentation moko oyo ezo sala elengi eza alimentation de Kivu tosomba to lia pone ko tambongo epe akaba esala bien mama Chantal Awanzo mama motema malamu kasi nazanga mote na kishasa te nazande kasi na brazate nazana sepa nazana sepa te pona nini yango tika pena pesa ba merci na ba oyo ba simba champion lokale na kati ya braza na boye na braza na bandiko pesa bongo president Rolai Igwe président Rolai Igwe le sako côté aux ali président en tout cas merci na enveloppe kitoko oyo olubike champion lokale ya kozo avana zo wanda na pesa da merci président Rolai Igwe kaka ndenge moko Judas Ambende Ngesu Judas Ambende Ngesu mon président en a habité ngana benga kayo de midi ay Judas Ambende Ngesu de midi kaka ndenge tolobaka mokonzi yabana ebele peli susu na bosa teta na tangi Judas Ambende Ngesu mbala moko la raisonner mon capitaine Atasisco mon capitaine Atasisco le sako na yo koto zali mon capitaine Atasisco commandant ya la bac commandant la bac ya Brazzaville mobimba donc yo yangwana yo ndo kangi kwenti kwen donc otozana yo elongo ndenge moko na bozente ko bwaka bongo na bwaki maître Carlo Godzilla, maître Carlo Godzilla, un grand judoka au Sakana Talo de sécurité toujours dans ce champion local. Et ça l'a bien makasi pe ngeso badi. Ngeso badi yangwana vraiment kaka ndenge ezaka. Na suki na mabanga wana na kuboka mabanga msusima na banda émission pe na kozonga ya kuboka mabanga kolobake na zanga mokote na plateau ya lelo bwebi émission ya libanda na yambaka bato. Bwebi na mbina. Mbote maître coronavirus. Mbote champion lokangi. Ouais. Bon comprendre, hein? Soit le champion lokangi. Champion lokale maboko ya Nzambe. Maboko ya Nzambe. Donc c'est bien le soko mona yo te. C'est bien le soko mona yo. Ah. Depuis na yo kakala na sango. Na yo kakayo et puis Congo Brazzaville na yo kakayo. Merci à toi ngapi na sepeni bolanda remission na ngai. Mais te baki tu connais Koluka, tu as un brasa, babi comment le monsieur qui takinga, ce qui n'est ni tout, takinga les sundeni, takinga ça me fait pleurer. Ils a takinga wana ils ali, la bilima langai, oh la jonga va s'élever. Ah de takinga théâtre la neuf bilima. Oh ya théâtre wana, à chaque kaka kumbo ya bakoko, oh bakela biso bato le bilima na kumba takinga. Ah. Wana etali bango etali ngai te. Oui, je m'appelle Maboko Nzambe. Na boy na kota makambo ya bato. Mwanda Nsemi azandika abamanga. Ko nalila mama Fuidi ebongo bino bose ngana kotu na kotu na ngama kama mutu te. Na ole makama na ole kama kama biso moko. Yo za kabuyo, ya za kabwa te kisongi songi. Na otala kisongi songi te. Na otu na ngama kama biso moko. Maître, tutu na makama biso pa na ole bangali kama mutu te na boy mwanda abamangandika. Maître, vete na ole liste lo mukie. Nini ba vinde ni banzoto ndeni ni santé. Ouais, nazana nga makasi, nazana makasi. Menga moyo ndio zo banga. Nazana boma motote, nazana boma. Oh. Me bando utaka bakombo utaka kishasa wana, obo yakina ba wa sense. Ko yana yo boina kuma monoka, atana ba groupe wa WhatsApp pour le bali suite. Yo,
bien le baga depuis la route na papa na nga kabo assez. Ouais, champion du Congo, na route kena yi na Kisasa. Baye bien na kuma Kisasa baye bien. Ba bete ko le kwa mwimba mpuli. Te, batika osa lokuta na kumbo na nga. Mais Fibo, o baye ko bete ko le kwa mwimba mpuli yeyo. Eh. Ah, Fibo, o ya nouvelle formule. Yeyo wana, yeyo nouvelle formule. Fibo ya nouvelle formule aye binga coronavirus sera na la voirie aye bien. La voirie eyo kakanga na yara kuna Kisasa baye bien. Ba kimbi singa ba katia msi na kokimsa. Ah, biso te belo. Dite biso te linga la corona contre Fibo. Totaka oké na stimo steli mta liste. Ba do kutana na Fibo to yo bomanga. Eh. Na gite. Eh, lokangi. Eh. Nazulu bana wale lo wa batika kosa lokuta. Ba yimi. Na mata na ring kuri kenda. Bapelisa ba groupe groupe pelati. Ba be bana brazo ba kendo sa bulo kuna ba yebi ba yebi na sali bango makambo ya mikamwa oyo na bina mango kuna soko bomi mwinda opelisi bujite corona ko bunda tena bina ona bunda na buji. O bunda na buji. Mete coronavirus. Oui, aza mete fetichère a bunda ka style congolais, hein, style ya Afrique, ya africain. Technique te coréa ste a bunda ka fetich. Mais mete coronavirus. Mais tu peux aller sur le mouquet. Dès que tu as moi, trois quatre moko oyo yebi na Kishasa, sur ma tue na bango au banga kamakole lenga posé dinda mabele. Eh, na Kishasa, izalaki mbali bosu même na kuma Kishasa. Na Kishasa, na kopia mes respects belé. Na koko dingu. Bon, na ndenge na ngai ndenge na zali, ndenge na botama. Na Kisasa nana muta koko tsanga alengi sanga tsa na machine bikola ringa. Ah, e bongo zombie ya bébé. Ah, zombie ya bébé wana na kubenga ngo ya ba devoir à faire à la maison. Ah, o négligé ye. Na lobby yango minani fibo, bongo ba kimaka na fibo. Okay. Na bi fibo akima ki. Te ye bi sanga o négligé zombie ya bébé. Na lobby na zombie ya bébé. Ah. Nani moto bini mo banga kayi wana fibo. Na ninga isoka moni présence de kambonjo bo ifo imoka akima kaka. Kambo mona kaka mbonjo ko. Comment la gueule l'ongue au Fakima? Et bongo bébé nani, bébé ncho. Bébé ncho, wana yé wana na so yo kaye tro. So ki, mwana ya mama Congo, mama Shakira. La reine Shakira. Si go bébé ncho, na lumino le susu boy. Bongama. Bébé ncho. Bongo bongamite na go tumba wana kata se ok. Même ata oyi. Oui, attends, si ma tout est le Congo, on a bien tout à Kisasa. Na retumba ka na kata se OK. Inga bébé tu rassemble. Na lo baté, na lo baté, na lo baté. Na bwe mna ko na e vita li bako. Bébé tu. Bébé ba retumba yo. Ba bien même ici oyi, même ici oyi ba na na Congo mo bimba. Oji ata ba mettre héritier Kuba, oji ata ba banani, oji ba mettre nyoso. Ah, Tumbo, maître Tassisco, maître Carlos Godzilla, maître Carlos Godzilla, n'habitez à Nazan à ma belle, à Bino, à ma belle, à ma donc, maître Corona à l'obique à Tumba, Bécho, Nazan qui sous Koutouna Mouquet, Koutouna Mouquet, et c'est aussi au Koutana Yalala. Yalala, Yalala, Yamalala, où tu dis à Kaou, Yalala. Tu as. Ah, maître Yalala, vraiment. Azanani, Azanini. Azapete, ça y est. Grand quartier, grand quartier, grand féticier, cher. Yakini, maître Yalala. Aza grand féticier, maintenant, la kéki, ça s'appuie, la tenue, bango, la micro, la levée en bain, la micro. Et vous, ça donne le diable. Pour les autres, ça donne le diable. Pour les autres, ça donne le diable. Azan, la kata, génération sirène. A botama li botama wana biso présence sa to le diable mais comment mutakini ndeni ma kena ke ya ba affectations alongo la kina yekuna ku ko baze kuna a du a même makamoto kuna a yebi ke non la génération sirène bana tout baza na kati ya baza génération sirène te na Congo Brazzaville wa oko bimati ba pela na nga ba yebi bele oko bimati Congo wa basakana lati wa li république. Où est la République bande Konangai? Na boy boy boy, y a tout à tout moulaka, le kanga va prendre le bacatier. Na zongi Nangai, na Brazzaville. Maître Corona. Est-ce que na Brazza awa? Au côté de Nangai, t'as trois catchers. Oyo, ba bangi sa kayo donc ce qu'on monte présence na bongo boy. Moi, moi, t'as dans la ringue Na Congo Brazzaville,
apesa kanani me respect mingi na papa na nani kabo ases bien sobo banga ki eh papa na nani kabo ases ebo edingo beto na awa na kongo na nga awa na zala moto ko bank sanata leng sanate makole lenga na ko mata na ring na ko eba ke no moto na zo bundana wana aza niveau likolo il faut pe na zambi ka na niveau likolo so na zala niveau ase ako beta nga me na 3 minutes i siko ni di mutu ni yobi ka ko beta na 3 minutes oh moto ko beta na 3 minutes na ta botami na kongo Brazzaville ah na kongo mta beta 3 minutes botami amti ya botami ti bato yo beta misato tanga misato oyo oko soko simi bo beti baloka ba bébé basé belé basé belé et po beti baloka muibe ba mpulu basé belé mo muibe ba pulu mo yi na ngwa ba kitoko te pa nini aka mutaka kitoko te ah moto musu parfois akoko kende abakisi makambo na yi yo yebite mo susé simé tozo susé simé o yebite donc ozana kache ko beti baloka muibe ba mpulu te ngana susé simé ke moto te si bon tanga ba oyo ninga bika misato Otangi bakomwe baba o na bete vma o na beta yi baze bele na robeta tanga otangi misa tata na tanga ata moko mi bale 4 ekuma dai bele ngwa na robeta ka bango ah ngali bakombo ah ah so na tangi bakomwe na bango balo bake na mvie ke bango bon na bandi moko nga mona tanga tanga moto ko tanga na yuka yo loboko loboko lobia ah na ibika loboko loboko na nga moko ngona zo nyingisa o debi na komba ka chelo boko ti ka loboko nga mona nyisa o eh Le boko ba ebioté. Kacha le boko pesa laka. Bon, etani ngate, ayiwa le boko na ningisa. Ebongo bébé sirène. Bébé sirène azana kacha le boto na ngai. Azali yaya. Oya boto ma mwani mo li boso na nga. Nga na zali leki na zoya kana sima. Pe na sina komi na sima na vana ba yaya ebele. Ba yaya roi du ring. Ba yaya piton. Ba yaya Hercule na vana bango. La bande pina ba mettre baoba na sala kana bango toujours ba conseil bele la papa na ba rambo na sala na bango mais denga na kuma mingi soka pusa e pemendo fo ayu kaka solo e bongo na kesa moko elinga mutu siko maître corona ndengo fandi boe mutu mo boe atumoli grand frère na yo ba yo yo koli na bango na génération sirène atumoli ya na yo okotika mutana kiende to okusan charger na kobeta na ndenge ya term na ngandi na sala kana vie finale na ndenge ba na vie privé na kotuna yaya soki na mali ka mongo eza trop banal na ko lobana ke non on te ki monta la loi na sa militaire na la DGSP na voler ke a général bois boibi kone le dunga cho boibi na sala kana yi ango moni ke non na kotuna le kamo na ko ya ka brutalité lokola moto ba benga ka lokwa mota balabala ou azan ilo kote na mutu bagage même te le tuer azan ngote ba moka ke brutal mo c'est pas bon bino moko mo ke non ba kache pa batanga est ce olandi bolandi li madame ndenge réponse te est très clair alibi ke akotu na nani et puis azan vraiment civil te il faut que non logique ya ki soda atali so ki a sentir ke ndenga la loi ouais so sentir ke même la on ndenga la loi OK ezana ba moko ya ba yena yo oyo bo fanya bona génération sirène a beta makilo kwa moyo wa mpuli isika ya eviti meteriti sku na eviti yuzo mona de sangonde ni yo ko beta meteriti to utike ka kikabu bon kache oyo ba maître ba uta na ngukini ba yaka ndoki wana na banga ka bango te ubanga no bakati akini ana ba ndoki akini na banga ngote epi na uchi kini bali bosona ko ba ndoki ndoki kisha na banga kati na yebi kisese zambuka monene mekongo zambuka moke mekindokeza ibele batu bazamoke bazochimisa ndike mete itana autina kindo kya mbengu mbengu na yebi mengu mengu zoloba menga pe na zana badzap na tunizike ba mengu mengu na jana king kote nga ceremony na nga basala ngai kongo kisasa kongo Brazzaville batisko kumba mafafa babije no taka mtabita kida grand frère no lokwa mwile wa mpuli so batio kumba nayi ango na zo loba batio kumba nayi ango na zo loba konche na yesu lokangi na zo loba kindoki na nga bapesa nga bata kisasa baza bata kwaza baza na zo kindoki donc soka ina kisasa na bimisa kisasa so na mona kisasa kombo kende boina bijua kongo na tina yebisa meterite ke soka sakanyo ko beta te match eruche ku base uzana kongo Brazzaville na osingo combat defi koto tuba kotia ngana yo na pila bobunda ki na biso
oyakaki mais okutanaki na ngai te na kisasa nayakaki omona bakomba na nga tokutanaki te omonaki bakomba nango omonaki somo ayebi opula botau mafuela engaye alalaka nzala bitumba te pula botau nayoti nango kabakende bokende botau mafuela boki bakende nga na pula lavoir ata keke soki ndoki na ye akoyaka nango yanga ya congo brazzaville ntango nabengaka basire nanga lavoirie toujours fona belise libuma soka ti temba akobela libuma ma pendant une semaine akozalaka bon yango wana bafibo bayebi bamoni yaya na bango viper viper le mystérieux président nouvelle formule ayebi dete na bango lebo amoni ayebi ya lebo bilima ya mai bilemba ya zamba ya lebo kotoza nayebi te taka mbanga baota abike bosaki elote po ye moto yalinga abunda naye bopesaki ye te nayebi te soki naloba nini meme kona shako ye moko abaki no efati yanga komba na super nguluma na konkokolo abaki mekobengisanga na fokofoni nabaki naza na bomo te naza na bomo moto te na Loka, baloba Chine à Rambo. Na mokili tu balobaka Chine à Rambo, Chine à Rambo. Mais Chine à Rambo abimaka avant coronavirus. Mais tant que coronavirus est bimaki, ba Chine à Rambo bazalaki wapi. Ba bata mina banda bonsoka na kashine. Bonsoka na kashine. Bonsoka na ba kashine. Ah! Ango wana lobaki na bango otika na bino tembe. Bolobi boyina ba vaccin ba nini. Mais nazo mona ngote. Coronavirus est ici la gati. Na mona ngote. Na Congo Brazza ba yebi na tambo ba mboke belé ba weso ba lefini ba pokola binoni ba makwa ba yebi coronavirus baby coronavirus bandeko na kombo ki na kushite kasi aza fetiche bandeko aza fetiche ba fetiche ende makambu est ce maître dit que fini sur monté a pas ndin ba monzi akachi est ce que osali sarape moi ba maladi parce que ma fétiche est basée sur la maladie. Et moi, je suis un peu plus de temps. Je suis un problème. Je suis un grand journaliste. Je suis différent. Je suis un peu plus de temps. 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 Trop balo baka balé kana ba télé ba sali ba publicité ba mba ba sali ba mise en scène mise en scène dit sur la kayaka mi mon ami oyina tembe ngani ngaka muta ibina tembe koto tembe no zo ozo suka na tembe no bena fait tembe na ngona oyana suka na tembe wa koto ngana zo bandanga donc maître lobi yi alinga kate ki asali le spectacle asali ba mini asali ba mini te mais maître lobi kati alingi yo zana confiance na yo pesa Oya, mon ami, mon ami. Maître, si vous pouvez couper ce numéro, vous avez besoin de mon ami. Oui, le numéro est 06 501 04 86. Vous avez le numéro RTL 05 694 41 86. Le numéro est 06 plus 242 06 501 04 86. Ouais, le numéro là, il y a RTL Ali plus 242 05 694 41 86 à la fin. Quand même la fin, le numéro là, MTN. Wana, pesa, bateau, bazo, l'an d'abusso, message à mot de la fin à eux, pour notre kende, et bon goût. Ouais, mot de la fin là, ils allaient. Oh, ma banga la mité, hein. Pesa, bon, oh, ma banga la mité. Mot de la fin, ils allaient. Ils allaient coronavirus, a évolué que la génération sirène, ils allaient Kabo Asses. Ils allaient à Kuna. À part athlète, Nazali fonctionnaire, Nazali militaire, il a évolué que la DGSP, la sécurité présidentielle. Ça a quand général au bois, mon conduit Kuna. Ça a quand on est douce. Ça a quand même d'un chef Indoko. Ça a quand même d'un chef où il y a un secrétariat ADP. C'est bien le conduit à Ebinga, le lieutenant Wando à Ebi. Ouais, maître coronavirus à Congo Brazzaville. Père Aouchi Moussika Gisasa, à Ougagi Bassango, à Oudakin, à Togobet Abakati, à Kunato défendre drapeau le Congo, à Yinamboko, à Nanadjumi, père Abilinga Tiawa, journaliste à Mounene, à Conseil, à Conseil, à Conseil TV, où il y a les chaînes où il y a les Sakamakambu, Bélé, il y a le monde entier. Donc on appelle ça Mbote Bélé, à Binotou,
la caméraman, la prise de sang, la personne en boîte de après, si un champion local est beauté, pour habiller le boulot à Zoua, après, c'est Miranda Joseph, c'est ma caméra. Bambote à trop. Bambote à trop. Pour moi, la banane est sous. Mais la zate. Bambote, moi, c'est un randako. Ouais. Ma bongo grâce, Christelle. Après, c'est un bote sous. Ma papa, na Mathieu. Ma maman, na nene, bambote tout. La bestia, la bavéro, la bestia, bambote. Na, dis-y, la maman, c'est un nidaga. C'est demi. Après, c'est un bote, la bâtie de Rosaï. Donc, pour moi, c'est pas mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop. Mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne sais pas si je vais mettre trop, je ne Parce que nous sommes tous la magie et la science sont tous les la branche est belle, l'église est belle, vous voyez que Bimawa, la formation est yaka. Mais tout le monde, il y a des gens qui sont tous les couleurs. Il y a des gens qui sont tous les couleurs dans le monde entier, tous les couleurs. Tous les couleurs. Merci à toi. Oui, je m'appelle Maboko Yann Zambé. Je m'appelle champion local de Maboko Yann Zambé. Minute, je suis en Nasuka. Yango, na komiko kiende kushite ni misiono bike mete coronavirus afingi moto te alibima bea moto te alibika ka oyu isenga ki aloba a répondre ma question ngai pe na fingi na ngamo yote kwa yo darabo yo champion local mwenye ngolu kama kambusko bo bete nisa coronavirus te arobete na yo te me ce qui osana besoin abeta yo yo yaka ko répondre o komona ndenge a ko sacha yo zali na ngona ba lokuto ba devis a rabe. Le coût est au déficit. Il y a au déficit. Ceux qui ont au déficit, on va déficit. Ah, c'est après le coût. T'es gagné, voilà, bango, hein. Ça va après le coût, on gagne. T'es gagné, t'es là, on gagne. Mais bango va y vivre. On pousse en attente, pote. Même quand mon papa femme, on a un coronavirus, l'ennemi n'a pas d'amis. Ah, l'ennemi n'a pas d'amis. Donc, Munguna Azalaka na Moningate. Donc, il y a des gens qui sont en train de se faire. Je suis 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 en train de se faire. Maman Chantal Awanzo. Maman Motema Malamu. Maman Alimentation de Kivu. Maman Alimentation de Kivu. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Mais je suis en train de Bakine na bosanite Kobwa Kabongo président Rola Igwe pe na bwaki lisusu président Judas Ambende les coule b petit dit au moment la fin de kimia petit dit de lexique na koti na kati ya lola na lukinja mbé ndé na bétier petit dit kaka ningi na bwaki capitaine a capitaine Atasisco, capitaine Atasisco, vraiment commandant de la barque, commandant de la barque, Yabraza. Pelissus na bosente, Bongo Kobwaka, Boma Bertino. Ah, petit n'a pas mon confiance. Boma Bertino, Yangoyo, Pena Boki, Deborah Mami, Kina, la Boki, le Sous Bongo, Mama Dese, Mama Dese, Mama Dese, moi, Boulay, Madame Moïse, la Gema Kasi, Maître Carlo Godzilla. Yangwana ndenge na bwaki ngezo bad ngezo bad bitumba ya mboka na komina zoka ko bake na bwaki biro technique bomba ko banda bongo na monde je tite ndongi mokonzi nga ya tongo makasi pe modete papi fala
na bozete pasteur Brown Bomalika berger Étienne Bokopolo ai mama Lili Bwele na boki centre évangélique ya révélation Mobimba na boki bongo na sima ya caméra na boki bongo na Miranda Joseph peli susu assistance ya nani na boki na assistance telelo pembe na ngai kasi na boki famille e yamba Mobimba pe famille onyangunga Mobimba emetukudi Jonas Maza Miranda Joseph na boki lisusu bongo eh Christian Matisa Benjamin Mosiboni ingénieur Didier Mosiboni soki na bosa Nicole Bakier na boki Diane Omoy mwana ya 8 ans mwana ya 9 ans pito na bangenge ya Mikolo ai Bela Minikamba motema ya ciao.